te papa loba ndere na kati ya plateau ya GPS. Bonjour balandi na biso ya GPS TV show. Bino bato bomesana kotala bemission na bino kitoko, bemission na bino malamu. Balobi chaîne ezaka moko bozape zapete. Soki olingi kotala bagage ya bien, olingi kotala bafilm ya bien, olingi kolanda bemission ya bien, kaka na GPS TV show, bosabone massivement, bosabone vraiment. Et la pesi sous merci na nzambe oya batelinga na bino pesi sous fait de vie veut dire ce qui était musu swazate. Merci vraiment na nzamba papa nanga papi nous déjà les cadets et na pesi merci vraiment nzambe parce que aza malamu lelo nazanga mon côté na plateau ya GPS TV show na memeli bino artiste comédien oya aza na kata groupe ya Chic Choc Luyenge et na kata plateau na biso ya GPS TV show tokoyoka ye makambo oya memeli biso etotu na etoyeba na vie na ye artistique. Bonjour. Bonjour. Bonne santé. Santé ça bien. Ok, balandi na biso ya GPS TV show balingi bayeba kombo nani? Bon, kombo nanga biologique eza Christian Mena joueur na kombo étoile. Ok, étoile. Étoile toyambi na kati ya plateau na biso ya GPS TV show. Balandi na biso ya GPS TV show balingi bayeba yo étoile aza nani? Étoile auti wapi? Étoile abimela wapi? Bon, étoile azalaka nanu liboso nanu ayebaka nanu nini te mambo ya art pe makambo nini pe boye ta banani na kosala yango te. Étoile banani kosala mambo ya art pe étoile nafandaka na ndako kaka ndenge ezalaka namoni baartiste comédien na quartier bazoleka babamo bafiche na nzela nde etiraka nga nalandi bango ntango nalandi bango nakomi pembeni na bango nde nayebisi bango nazalaka mpe na besoin osala théâtre makasi babeta mwa bakara nde ezalaka oyo nena na besoin osala théâtre makasi ti moko na bango ayokanga ngai apesanga adresse wana groupe nini? Bon wana eza groupe théâtral collection des prêtres tina pusaka bayokaka mpe ngai ti mpe bapesaka nga adresse ya répétition na bango lie kote bakutanaka nde mpe nayaki mpe wana nakotaki mpe wana namanda kotravaille na bango papa nakomi kotravaille na bango pour le moment nakomi kotravaille na bango tellement visibilité mpe na bango ezalaka makasi te nayebama kolongwa wana nayebana kolongwa nafandana na ndako après pour le moment nafanda na ndako daboi nafanda na ndako bekwai naluka esu bango bango naki kochercher un groupe na papa na moko kota na bagroupe ka bikenge ya quartier na moko kota na komi ko renseigner na bagroupe bango pe bien balinga na jouer na ngape bien dans na jouer na ngape bien bagroupe wana et comme pour le moment nafandaki mana ndako vraiment nafandaki dans na fandi na ndako ba wana série na zo jouer PD na ndako jouer moi na bana ko carnet rôle à moi na jouer PD. On a joué PD. Donc, on continue dans le groupe Wana, on va dire qu'on carnet la PD. Wana comme qu'on joue dans mon coloté. Donc, on a joué PD, on a dit ce qu'on peut y jouer dans la PD. Il dit mon coin coyer la maille. On a dit là on va jouer mon colo. Na comme qu'on babilo ba bimia ba colo, na comme qu'on luka, tu peux pas beta ba histoire na biko to pa na ndako esika mo ba colo fa. Ba voisin biso dem ko ba beta biso ba histoire ma ba kala trop. Tu peux ba kala on est côté là on peut ba classe na comme qu'on jouer mon colo. Na je me colonge mon à répéter encore la banda ti et à quoi tomber quand il linda briefing la merveille à quoi organiser spectacle le 25 décembre on a béni les visionnaires on a organisé spectacle le 25 décembre pour le décembre spectacle ça est belé ba vie de là ba organiser qui na mayalos bananya ti na CP na bi organiser spectacle no rater téléphone on a kili. Et comme le 25 décembre, on peut bonga ma pe na kenda pe spectacle kuna biye za kasi ami ba yebi ngape ku te lo ko te mbongo pe za na ke kana porte kam na kota ba mettre te ma boy biye ba bo. Siko na binda ko kota ndeni kuna ko kuna ngana ndo ya kuna ide ki na ko kebe kuna ko tibela ba artiste mo pe ona zunga na ko na couple ba. Ide ngana kenda kuna pe yanwa. Tibela ke kuna boy na moni ba compliquer ngati na balaki singa user artiste na bina za artiste ba boy ba mona ka ba black. Si ba latino papa là qui ba artiste biso bas ba fana ki bango yo wana la so artiste qui est pas bango bon ba renseigner pas si na ki papa là qui ba papa là qui ba fana qui ne s'expliquer na za artiste na jouaka aba yambinga pe wana bien ba so nga pe secret wana na meli pe na fani bien tantine na pa ya ki wana ba expliquer pe ngai ti so na ko bimisa so ba bilona ngati mukolo wana
nango bisa babilo na mikolo nango banaza mikolo na sala boy na bisa ba histoire ya vie nango ba bilo na ngati mikolo nango bimisa on tout aki tatini na tsaki na pe na podium na prestal pe chef ya chic choc lo nye momo lo bota tipa ya azaki wana nda zwa ki ngai pe dia donc bango pe bazaki wana na kati ya show bazalaki wana bayaki spectacle wana na papa Sabalo bayaki wana bazwi ngai pe wana bien na pesa nga numéro tilo na se retrouver na kati ya chic choc lo yengi. Ok, lelo za na kati ya chic choc lo yengi. Siko idole na yo na monde ya artistique na yo idole na yo eza nani? Bon, idole na nga na kati ya monde artistique na ngai idole na ngai ezalaka mingi po ezalaki isobe na ezalaka mingi idole na ngai mpe tantini na mpe ezalaka idole na nga makasi babilo nasala isongola na esepesaka makasi azalaka idole na ngai mpe sobe mpe na chic choc lenge mpe idole na nga mosu ezalaka mpe basabalo babilo nasalaka wana esepesaka mpe makasi mais mingi idole na nga eza esobe. Ok, étoile abimi na famille nini? Étoile avandaka wapi? Étoile azalaka wapi? Bon, étoile avandi na Kankokolo. Étoile na vandi na Kankokolo. Donc za mona soda. Bon, na mona soda vraiment na mona soda. Na vandi na kati ya Kankokolo. Pe na bota na kati ya Kankokolo, na vandi pe kuna na quartier 5 na kati ya Kankokolo. Abimi na famille Kabumba na kati ya Kankokolo na zawana. Sikoyo étoile ndenge nini yo oye na monde ya art oponi kaka osalaka rôle ya papa olobaka makambo akala mpo ani pourtant barôle eza ebele oyo okoki osala oponi kaka rôle ya mikolo mpo ani? Bon, barôle eza nango ebele nakoki kosala na bandaka liboso mwasi ntango na bandi kosala rôle ya kipeda na tu nango momekabika biloko ya kipeda na tu mpo yango nde nakokaki nasalaki rôle ya kipede parce que yango nde namonaki etutaki ngai mpe yango nde nazosala bien nasalaki eloko na loyenge te yango nde nazosala bien yango nalukaki nasala yango mpe ya kipapa ya kimikolo nasalaka oyo yango nde namekolaki par rapport a barole ebele namoni yango tezokotaka bien yango mpe nazosala yango bien nde etutaki nga nasala yango mpo nakosala eloko te par sentiment eloko nayebi te nasalaka parce que batonalité miso bakoko nayebi kobeta yango te nabeta yango mpo nanga nabeta batonalité na bimi critère jamais il faut nasala eloko oyo oyebita na conscience na ngai oyo mona nazobimisa yango bien mpo nasala yango mpo esala bien. Ok, oyebisi biso obandaki na kipede est-ce que okoki osalela biso na te mpo olobi olanda tati linda idole eza tati linda est-ce que okosalela biso na kipede te na biso ya GPS TV bamo? Bon, on a banda ko jeu kipede ne naza ko na jeu kipede o na jeu kipede yana ngatika yana nga mobala ko saka na ngate mobala ko sepa akosaka na ngate na loyi mobala zunga seka asaka na ngai o simbate simbate pona na nyoso singa mo sa zana o ma bilo na sala siko e po kiba na zala ngo sala ngo kala tie ko pour le moment na bwaka na ngo na ko mo sala siko kimukolo sikoyo na kotala oboza mwa moke mpo anini te otikalaki ata na kipede wana olingi osalaka kipapa? Bon, eloko esala mpo na tikala nasala kipapa ya tonalité te ya kimukolo eloko esala mpo natikala kimukolo wana eza parce que nanda kosala kimukolo eza mpo namona nazosala yango bien mpo namona esala yango bien amete bahistoire banona te makasi donc omoni babiema ya miku ya bakolo déjà abimi se bakolo wane mwa chemise donc na aloba banga moya bakolo na bien na 91 eba t'espère c'est pourquoi bakenga na 91 nazalaka na bien na 1991 na bien na 1991 nazalaka na bien chez Kiseke na bien en train de nazalaka le premier ambianceur le grand ambianceur ngai baba nakanga baba rebelle na l'époque na Zaïre nakanga baba banzingi ba vis-à-vis ba vata nzingi ezokenyeza ngana za ona singa na biso na sa ambiance nakanga baba masanga oui ngam na koma tina niveau bapekisa masanga moto na hôpital po basanga kota nini na motema o yango koka miso eza mpe mwa bianga nanga malili koi na bai na fani vraiment bana na biso ya GPS TV show bocomprendre ngai toza na étoile vraiment otia ambiance makasi na kati ya plateau na biso ya GPS TV show donc ambiance yo badongo omela masanga mingi esala boti siko omelaka masanga ti siko ngati siko namela masanga te so mbongo siko otengi babar oyo akalakala wana ezalaki na nini ntongo badosala baambiance wana Zaïre ezalaki na nini? Bon wana eza na Zaïre yo mokalkile mobutu sera mobutu kaka tokoyebaka ba 90 ba 1990 nde ntongo yo badosala ambiance siko osala so ambiance totika ba minute bona tika déjà ambiance kala pona sosola yana litomba te ba bandako bakufa
baba bana bakufa bona mukolo jamais nakosa ambiance bisala sala ya longa na litomba te so banya bana lelo tilo be osala sala ngo okufa pe botieli bana ta mwa débit passé te ko sauver ya ba blo mo pamba ya ona sosola na mukolo Étoile, est-ce que pour bota pour ba ajo ba kambo yo lobi wana eleki même atanga yem so nazaki no mo muke ko bota ozana ba bon c'est normal il faut na bota na mona moko so na bota kaba me ba 8 5 8 ba aza moko ana 9 ans aza moko na bota obota oza mwana moko ana 9 ans ebongo mwasi kasi mwasi na bwaka ikala me na bambanda moya mbinga mikolo donc obona mpanda mais kasi yo to zape mukolo ti bon na bota na mukolo parce que taille na mérité te na ko pesa exemple ketch na lati ketch zo mona meza ya bana mike meza ya age na ngai te ya mano lati eza ya taille na ngai mekoka na age na ngai te omona eza lo moko eza ya mystique mbanda ko mona to ani age moko me tato ko ngana ka ya na ye me mbinga ba patu o bane ne yeni oyo so na biso mwasi eza mabebe lisumu na fola na mwasi abomo na bwaka ye OK oyo baby c'est la mwana OK en tout cas vraiment balanda biso ya GPS TV show bo s'abonner massivement bo s'abonner vraiment na kati ya GPS TV show bilenga bo zonka na kati ya GPS TV show na idée na yo na monde ya artistique te uzala artiste comédien idée na yo ba penser no makanisi na yo ezani projet na yo ezani bon nga projet na nga na kati ya monde projet na nga ezalaka un jour projet na nga ezalaka nabima soki nzambe asungi nga na bimi mpe nde bacomédien misu mpe bazalaka nakomi mpe moko ya bacomédien mpe nazokontamine na kati ya mboka nabimi mpe na kati ya bacomédien misu nde bazalaka mpe moko na bango nde nakokontamine na kati ya mboka soki nabimi non sepele makasi soki nabimi mpe en plus projet na nga liboso ezalaka nosunga notonga ba ONG na nga moko nasunga babola bato bazala mbongo te mpo babiloko jamai nasunga mpo kani namonaka bato na banzela bazosenga boye esalaka bien te omona capitale monene lekwa Kinshasa bo bato bazotema banzela bazosengasenga eza mwa normal te lefo nalanda leta na ye soki aza handicapé boye famille na ye naluka esika moko natia ye nasala baprojet na nga makasi ezalaka vraimen yango wana baprojet na nga mpe makasi nazala mpe stabilize nazala mpe normal na ndako na ngai mpe mwasi na nga mpe na bana na nga mpe nazala normal mosupe omoi projet mosusu mpe nzambe asunga mpe nasilisa place na nga na banda mpo ampesi nazalaka mpe na projet mosusu mpe okota ina oza age nini ngai bon tosolomaka mpona te papa loba nde na kati ya plateau ya GPS TV show oza na age nini bon age na nga ndenge eza bongo yo moko ozomona lamaka nazobimisa te mpe age na nga eza deja ebele tolingi toyeba eza deja ebele age eza deja ebele donc makasi projet na nga makasi ezalaka yo yango wana nasisa classe nakota bayina omona nakoti mpe bayina mpe nakoti mpe bayina wana mpe donc projet na makasi yango so nazwi no diplôme d'état na masuni nakota yango wana mais tolandi malamu olobi ke talaka Congo nde eza na pasi autant oyo tozosouffrir talaka bacoronavirus baboye bampiaka bakuvu fe banini est ce que na époque na bino mpe ya kala makambo mpe ezalaki mama so namona makambo oyo tu esalanga mpasi na motema na époque na biso soki biso tozokola makambo ezalaka vraimen te ezalaka te na époque na biso oleka na nzela boye Congo ya lelo eza su Congo kala te Congo akala toleka na nzela boye omona babami mpakasi toluka ta misala boye omona tobamba toluka domestique na ndako ya mosala mo néglige na sera na ngana tosala domestique banéglige mosala mais lelo bato bazoluka mo service manyuka eyokende bato bazoluka mo service manyuka yani service manyuka boyi te mosala yiboyi mo basani mo makambo kosa bonne na kala to néglige mais lelo comme na valeur omoni mambo eza mystique kala ozoleka na Congo donc mambo eza différent misala compagnie nini banda piège na nonante yo esalama nde makambo te ekufa biso tokenda kopie compagnie mwa bekombo nango katale na limete compagnie ane tokenda kopie makambo ebele ekufa donc tolo makambo donc temps na époque wana yo ozalaki bon na époque wana nakozanga te na époque wana nakozanga te parce que eza makambo na biso nakozanga te
Congo baby. Donc tant na bino ezalaki bien betela biso nanu lisolo tongi toyeba na ta na bino na bepoke na bino wando vivre ndenge nini betela biso nanu balandi ya GPS TV show bani baye makasi to wande ko vivre bien makasi donc tozalaki kitoko makasi donc ezalaki elengi makasi soda nanu mama basoda soda omona soda azwa mbongo moko ya valeur mais lelo soda rouge bakana kako komona basoda ya rouge bafuta bango 30 000 francs congolais. Vraiment. Et ça na mongo ya passe il faut to loba yango. Soda za mutu mo il faut ko jouer na valeur. Oui. Azo bondela mboka zo sala ngo belé. Soda rouge azo futa ma 30 000 francs congolais vert et dépend na pete vert bazo 100 000 200 000. Ya makamo ko za normal te. Ba mona joueur azo beta pas azo mboka belé ko le soda. Vraiment. Ya makamo za normal te. Dans l'époque na bino misali zaki na ngo. Misali zaki bien makambo belé zaki na ngo bien époque na biso. Même vie à kolia même bana kotanga la classe zaki na ngo ezalaki bien makati mais biso mo baloyenge na biso banzinginzingi wana ntango tokota ngo nde esalaki babusuba biso mpe biso bakongola mpe toza basoa ntango babongisa biso makambo wana tokende mpe tolingi te ambiance nde tinga mambo ozalaki nango bien nakuti ngo nasilisa kala omona nakuti nga nasilisa kala ntango nakuti banzinginzingi bavantavanta babara na biso na ekala wana ntango nakuta na mipesa wana ndembu ya kisunga ta babusuba mais nakuti ngo nasilisa kala naki opesa age na école 12 ans batinga première so correct. Donc quelle classe batuni au âge opesi 12 ans. Donc so totali malamu étoile yo za 12 ans. Ouais ça âge na pesa ki na école pour batinga première CE. O tanga première CE. Ndaba na pesa 15 ans, 13 ans muto wa ngwa zati. Étoile mekana nko yebisa biso étoile. Tango yo longwe na ndako olobi te oya na monde art. Est-ce que papa bande ko famille ba pesa ki openzela kotala uzana nubo za mukie est-ce que ba pesa ki onzela oya osala musala ya théâtre. Bon. Na bandeleza ki moi passe. Ne bandeleza moi passe. Po dans landi obeti li solo lobi. Ti obande ko kende ko na ba kolanda batu même sous transport ezate mais ozo luko kende kaka sika wana kaka po kende kaka. Est-ce que ba permettre ki yo? Bon. Tant on est bandé na luka na kenda ba ezaki moi passe moi boya moi ezaki moi passe. Musala bazoba musala moko ezaki musala wa bolole azoba. Ba yosala ko bazana eloko te we ba ezaki na moi passe va ba kosala musala wana mais et comment tu peux pour le moment bon comment pour le moment na kombe ko sala na kimia mais ezaki na bana ezaki moi passe pour le moment na kombe ko sala na kimia groupe moi na kotaka watalisa pa ba réalité na ngo batalisa ma belé donc et comment faire stable et comment qui stable et comme la minute comme na ngo moi qui et comment na kimia par rapport ndeto zaki nde na zaki na ngo liboso non ba pesi onzela ba bitu étoile banda osala théâtre donc ba pesi onzela OK étoile tolingi to balanda biso GPS TV show balingi bayeba yo na est-ce que vous avez un papa na maman to uza na bon naza na papa na maman naza na papa naza pe na maman naza pe na baleki ebele sima na ngai uza na combien de leki bon ndenge na abona na baleki ebele sima na ngai naza na wala ninga Beni après Vini Beni Vini David on appelle ça ndoya mwana ngai David Myriam Welgade Mardoché Junior malgré akufa ba Junior ba ba c'est belé nyo so wana ba ndeko na nyo so to baleki na moko ko to landa to ba ta so ko tiko da to landa na moko la ndinga en tout cas vraiment nyo so na baleki na bon nyo so baleki na ba c'est belé baza bebe Stéphane baza banani baza banowe baza do belé baboti se belé ba père ba soda zo bote l'espoir qui militaire oh oui soda zo bote l'espoir militaire pour distraction ni ezali salaire eza bouquet on va to koma ka belé ba ko sunga bi donc boza combien pour tangi boza combien bon to c'est belé combien bon baboti biso tellement belé vraiment c'est belé étoile vraiment merci balanda GPS TV show bino moko bomo na plateau en tout cas eza ambiance makasi babi chaîne ezaka moko GPS TV show bo s'abonner massivement bo s'abonner étoile
nalingi natuna motuna moko étoile lobi mpe soki nzambe asungi yo kaka na age na ndenge oza boye nzambe asungi yo oyebani mokili mobimba étoile akomi na mbongo est ce okoka kogérer succès na yo? Bon, nakogérer ngo na kimia parce que na moto moda biso conséquence te biso mais mokili ne te yo biso mokili te biso mokili te biso nde banda kopesa biso conseil depuis kala alors comme on a côté pour pierre conseil depuis mon qui pierre conseil depuis mon qui a négligé au ticket conséquence te voir mes conseils mokili te yi donc na ko gérer on a dit parce que na ko raisonner fimbo na beta na Zaïre makambo événement o esama na Zaïre makasi événement ni kasi te tano na kotimba na négligé ba classe et ça déjà fait tano na négligé ba classe na ba nzinzi ba vata tano na tonga na déjà kuna et ça de ba beti na fimbo lorsque on a comment regretter OK fimbo zuna ba ambiance au sali lorsque on a comment regretter mbongo na kufika melolo un quart mabele na nga mbongo na nga David da ko jawana so lo na nzote kei o mona lo na ko ko tano ko la pena ko gérer c'est ça na ko gérer on a na calme nyonso parce que so na mina ko da ko dana te ya ma déjà so na mina sala subo no te ma de wana so ezaliwa na ngai donc so saliwa ne zaliwa na yo OK merci vraiment balana biso ya GPS TV show bino moko bomona na kata plateau ndenge étoile apeselela ndenge azoloba selon monde artistique na ye en tout cas vraiment tosepelaka to nde bozalaka branché ndenge bosabonaka bocontinue kosabone bosabone massivement babichaine ezaka moko awa ozwa nyonso ya bien bagagi ya koseka donc so olingi oseka ozwa bagagi na GPS TV show ka awa bagagi ya bien bémission ya bien bafilme ya bien OK tokomi na koshite na émission na biso étoile bon eloko asuka na opesa bato babosana te kosabone na chaîne GPS TV show bosana te kosabone vraiment massivement bosabone na chaîne oyo eza bien makasi mpo na kopia mo bambote na ngai na famille na ngai mobimba na kopia napesi bango bambote ya trop napie bambote na frère Hervé napie bambote na président Claudine Seka Kilonda na kango na pie bambote na numéro pe téléphone soki ezoza na téléphone so numéro téléphone pe maman na ngai wana ekolobisa te parce que téléphone ezalaki na yango nakolakisa ndenge ekomi comme épreuve téléphone ezalaki na yango ta couvert ndenge ekimi nayote koboyeba na mabe na madame na ngai boto beba na makasi vraiment bobeba na hiwa boto kobeba na mabe na bambi tani téléphone ekomi ko bungo yo ndimi pe do bamba mwasi no téléphone kanda te mama kanda bakande ekotita muta makame bele omona kande eposer carte eposer de quoi art na sali kande matinga esali mabe omona téléphone ekomi mbala mutu lisunya kwa sawa tu na téléphone alinga sala asali sanga na likambo téléphone akusali sanenga na likambo téléphone odio sa sunga na téléphone ko sunga na téléphone eza bien makasi na oseka makasi so sunga na téléphone OK bambote na opesa na pesa bambote na ngai pour déjà na pesa ki déjà na pesa bambote belé na pesa bambote na président Mobutu sodo atafuna grenade zela Mobutu wana président Mobutu aya kufa te bongo nani ngoti mate nani mususu mususu na kankokolo atafuna grenade sodo atafuna na pesa bambote na papa Micho aide de Kawele na pesa bambote belé motema ma Charlie na pesa bambote belé donc OK tokomi na fin émission na biso en tout cas na pesi bino merci balandi na biso obozalaka toujours branché pona kolanda émission malamu ya kitoko et na pesi bino merci na pesi mbote na AGK Kabengele depuis France et na pesi mbote na Dadi Eloko mbote et na bakisi biso mbote na pasteur na nga Papino le Jali Kade et na pesi bana après cela nyonso mbote bye à la prochaine.